Tiens. Aïe! Tata, limbisa moto oyo akonaki nzube nzube mpo nsima na ngai ezanga esika kovanda. Malamu mingi. Oza bien. Wana yo? Ezali eloko ya pasi te. Ezali nango eloko ya pasi te. Luka mobali oyo akozwa mutu vie mobimba. Be, bongo yo kofi onuka na yo. Kobanga te. Yo ozali na posa kokonda. Sel mobali nde akoki kozwa mutu na sante na yo. Kasi nga na ko conseiller yo kondima kokonda te. Tata aza na bosenga nango. Ye moto asalaki yango. Okoki kolala na nga lelo na paradiso hein? Hey, mobikisi. Soki okozala sage. Oza na mvula nini? Ah, ozali mangeable. Ata tata ye bien. Ata leta ya mboka na akoloba na nga eloko te. Bakoloba na nga mpe na viole te. Okende na ngai? Mobikisi. Nasepeli komona yo mobikisi. Ngai mpe nasepeli mwasi. Mpo bino, mpo na bino basi ya mikuse, soki olingi okoma molai, yo ozali na mvula nini? Yo atolali 15 heures, okotikala kaka boye. Mpo deja ozali nzete oyo eboti misisa ebele. Te, yambo tata asunga yo, mwasi telema, ngai nde nakosunga yo. Ye ayebi place tozali kokende na ye. Tokokende na yo na paradiso. Mpe kelelo ekobeta, baanzelu bakoyamba yo. Yo mpe baluka. Ça va, hein? Nakozonga lisusu epai ya tata te. Mobikisi. Nabangi te, kasi eh. nazalaki prudent. Apo surtout ki mobikisi. Boni boni mpo na biso bato oyo tolingaka basi ya minene. Bino bato bolingaka basi ya minene. Eh. Boliaka bien. Eh. Noki te, hmm. bakokanga noko na ndoki pamba. Bakokanisa ye nda alie yo. Olobi yango ozali sage. Kokende te. Soki okei okorate bilengi ya ngelingeli oyo nabombeli bino. Soki batindaki yo, loba okutanaki na ngai. Mobikisi, mpo na biso na ba vie sexuelle olobi sala ok wapi mpo na ba vie sexuelle na biso olobi nini mobikisi? Soki olingi vie sexuelle, sala yango malamu, noki te mwasi na yo akokende koyiba libanda. Nakomesanisa ye. Soki omesanisi ye, mwana nde akozwa sanga. Ah. Ye akoki kokende, kasi bino te. Mobikisi, mpo na nini yo poni kaka bana basi? Seke tokabola, yo zwa moko, nga mpe nazwa moko. Eh, yo okokabola na ngai mbongo, masanga, bilamba, bilei, kasi mwasi te. Keba na yo, keba na yo. Elenge ebongi na ngai ezali ya nga mpe ekotikala ya ngai. Ngai nde nkoba ko. Soki okanisi mpe ke ozali nkoba, okotikala nkoba. Eh. Yo ozali deja moto ya kokola, okosala na bango nini? Mobikisi, nakendaka bien. Okendaka mabe, nayebisi yo moto. Mobikisi, ngai nakei, batindaki ngai. Mobikisi, biso okei. Yo! Tika ngai. Keba, omondi okimiseli ngai. Mobikisi moko atikali. Atikali mpo na famille na yo te. Atikali mpo na tata na mama na yo. Tika ye. Bor yango oyo. Yaka, mwasi yaka. Nabengi yo mwasi yaka. Tika nakende na loboko te mobikisi. Congo Chine Telecom. Nakozala na chino na congolais. Mobikisi, boni olobi nini mpo na basi ya mwindu? Mwasi ya mwindu, batela mwindu na yo, kolula choko te. Mm. Soki oluli choko, okobanda kopesa bato nkele mpo na kolia makoso. Mpe tampo ekobeta yo na elongi. Ah. Olobi nini mpo na basi oyo bazanga tolo to mpe bazanga nsima baoluka eya minene to mpe ekola? Basambela tata eh. apesa bango yango. Oyo azangi tolo aluka mobali oyo azali maboko mabe ayebana kosimba yango. Oh, papa tika kosimba nga oyo nini yango? Bonga naza nango te. Maboko mabe ngai yeyo. Mwasi, mwasi, mwasi. Mobikisi nini? Okei wapi? Okei. Tika bato nyonso bakende, kasi yo te. Oh, ngani na ndenge. Bato nyonso bakende, ekomama bato bakokende oyo bazali mike, kasi ya minene. Mobikisi. Mobikisi. Bolobaka nyonso euti epai ya tata na ngai, bobanga te. Mobikisi akoka sentiment te. Ndima kokende na ngai epai ya tata. Okokende pa tata, tata ngo na Kuna malili ezali, okotoka mingi te. Na avenue. Yo yebi epai ya tata te. Yo n'est pas flamingo, hein? Ye olie afukameka oyo. Eh, mama, Mwasi. tala ndenge apengwi. Mwasi. Yesu. Nakoyebisa oyo basecret nyonso oyo ebombani ya mokili oyo. Yebisanga te matoki. Mpo olonga motema ya tata na ngai, Eh, esengeli na yo kosenga ye na motema na yo mobimba. Asenga nini? Asenga nini? Asenga nini? Yo osenge nanu ye. Ko ye asenga nini? Ngai nasengi mpo ezali œuvre ya tata na ngai, nasengi œuvre ya moto mosusu te. Œuvre ya tata na yo, tata no nani? Oyebi ye. Oza moto apite, oza moto ya ba vie sexuelle yo. Yo Nga na kena. Kopotanga buzoba te. Napoti yo mpo nga mpe nazwi bor. Nakabeli yo bor wana, nga na mérite oyo. Bapeuple na biloko. Nga na mérite na nga oyo. Obikisi. Mwasi, nakabeli yo bakongo. Obikisi. Nakabeli yo bakongo na bakongo nyonso. Obikisi. Oyebi ke basi ya minene mayele elongwaka na motu, eyaka na se. Yo mpo oyebi mibali ya mikie mayele elongwaka likolo, ekitaka ntina se. Yango basi ya minene balingaka biso yo. Yango nga mpe nakei na ye, yo kende na ye, ngai nakende na ye. Obikisi.